allo mbote mbote na bino nyoso. Merci encore ezanganina na eli boso na bino. Lele za journée ba papa. Happy Father's Day na ba papa nyoso. Nzambalola abenir bino. Na eko sa la bino décoration ya salle à manger na ngai na buffet na ngai. Mais na oche la bino parti ya tozai ki na mobile na nga na baki hier na biso tozo me la café na zo souhaité happy Father's Day na oche la bino ele le extrait ya moma wana ezaki kitoko ka biso mibale bolanda video mobimbati na suka antuke ezaki kitoko mingi nzambalola a bénir bino. Merci encore to banda video na biso. Bonjour Bandeko, batunyo so ba okutana na video oyo. En tout cas, merci beaucoup Nzambalola a bénir bino. Merci lelo za mokola ba papa. Eza bonne fête de père Nzambe ya Lola a bénir ba père nyonso na mokili. Yase oyo. Ngai na sa video spéciale pour na Marasban. Daddy, bonne fête de père. Daddy is a very good père. Good husband. He always there. Pour na bisona bana kwa. Yawa na bi non fête au penda fona honorer na sali les vidéos. Tellement bana bazate. Biso nosto comme na bana mikolo. Batumsu ba bimi na bango. Bake ba nini me. Tozo se la moko. Oh, tozaki na bana na ye le weekend mobimba azoya. You happy, daddy? Oui, merci. Pour la journée, bon. Je sais que la journée de père est à toute l'année, quoi. Mais bon, ça c'est une journée spéciale au Batumutum Tachamo, spécialement côté pour honorer les bons papas. Merci. Ok. Bonne fête de père, bisous. Si ko to bandi décoration na biso bolanda ya lelo. Ok, na pamisa nano. Bolanda musique, hein? Na chele bino musique ya kitoko. Bolanda. Nous allons continuer à blé. Ti awa ko. Donc on a checké na living room blé. Nous allons continuer à blé à mikke pe koto yo. Ko sa kitoko. Thank you.
Merci beaucoup. Merci. Décoration à biso et sili. Et ça tellement simple. Na ko expliquer bino. Ba biloko onyo soto ezali awa place ni na somba ki ango. Ngande na efsa bino toujours. Ba décoration na nga presque na somba ango na home sense. Onyo so ezali a soto onyo so ezali na o na saleli lelo. Na somba ango na home sense kwa. Merci beaucoup. Nzambalola à venir bino. Na banzi pe ba mama ba papa na bana bozo celebrer journée ya ba papa. Na banda kuna bino bozala kitoko mingi. Nzambalola pambola bino. En tout cas, merci to komi na mbala ya. Ele kwa. Naza na ba fleur oyo, eza na ba blue. Na mona ye na sala me ya sala manger, fleur ezala ite. Nga linga ba fleur mi. Donc siko na ina ba kisango kwa. Natiango awa. Natiango. Ok, sikoyo na monye bongi. Ok, si koyo, nazo yebisa bino, elamba oyo, nasomba ona home sense, oyo, fleur oyo, soki ezaneti bambu, ezaneti nini, nasomba ona home sense, oyo pe, home sense. Ah, bougie yo na
na somba yango na loko magazin moko boye kwa me vitre nango ya kati e bukana donc na lukaso na ozwa livre vero e koko kanana wana kwa donc mesa mobimbo yo eza home sense à part ma kiti kwa ok siko yo ok stati oyo oyo na somba yango na home sense mes bijoux oyo ezaka ba bijoux na wana linga yango mingi ba ginger jack nanga oyo na somba na home sense ba bin oyo na somba na loko magasin moko boye livre wana ya décoration moi nanga muta sombi yango mais il faut na tout na epa sa sombi donc biloko msusu boye bi yango ezala déjà awa dog wana mbwa wana eza cadeau camarade nanga ya kabela inga globo wana home sense donc inga vraiment ba décoration nyonso ya ndako nangai na somba yango na home sense. Merci beaucoup, merci. Na batunyo so bako like et puis bako s'abonner bota la vidéo ti na suka. Bo sepela nango vraiment eza très simple. Bino pe bozo courage ba mama ya kobongisa ndako eza teke mbongo. Bon, eza mbongo pona osomba biloko mais sometimes yo sevi. Allez, osombi biloko no za nango besoin. Bon passez ma soirée malamo encore une fois. Bonne fête de père. Appelle ça va bouger au tala. On a utilisé la batterie pour éviter mon topoir. Bougeons aussi, il faut changer ma batterie. Et ça, c'est sous ma capacité. Au moins, il y a un moment où on va bien là. Ok, bye bye, bye bye.